na nzela ya Bibilia. Molongo ya malongi ezwami na Bibilia. Ebongisami na Dr. Venan McGee ya esika ya mosala tope ministere Through the Bible. Ebimisami na Transworld Radio pe epesami na ndeko Babi Mwanda. Bolandi tope boyoki malamo na bino banson. Bandeko kati na nkolo mbote. Na emisio utaki koleka, tomonaki mokapo ya yambu, molongo ya mwambe kino mokapo mibale molongo ya zomi na buku ya Yozue, batalisaki biso lolenge Mose akufaki, pe lolenge kani Yawe aponi Yozue lokola mokitani pe alakisi ye ndenge nini ya kozwa bomengo na sekele ya bozwi. Pe lisusu batalisi biso lolenge Yozue atindi bato babale na bonkutu po ya konongo baakende kotala mokili mona na pe Yeriko. Pe na suka tomonaki lolenge bato baye Yozue atindaki konongo lolenge kani bayambaki bango paya mwasi oyo na kombo te Rakab. Tala na bokuse maye toutaki kolanda na emission eye elekaki. Tolanda sikawa maye mabongisami pona tina mokolo mwa lelo. Yozue mokapwa mibale molongo ya zomi kino mokapwa mine molongo ya yambo. Mokapwa mibale molongo ya zomi kino zomi na moko. Na ebandeli ya mokanda na Yozue, badongolo miso bakei ko kengela mabele maelaka po ya kolengele ndenge nini mapinga ya ba Israel ikubotola yango. Yambo ya koloba ezali maloba te, esengeli koyanola ete bakanana bazalaki bato na mitema mabe mpenza. Bazalaki koyita bana mike na libonza ya Nzambe na bango lokuta omboka ya lokuta. Nzambe apesaki bango mbula tukumi na ipo ete bazuwa likanisi ya kobongwana pe ya kotalela ye. Mbula kama zomi na tukumi bale maleka, Nzambe alobaki na Barama pe nazotanga yango. Yonde okokoma mobange, okokende na boboto epai ya batata bayo. Zokande bankoko bayo bakobota lisusu bana na bankoko kuna. Bobele na sima bakozonga omokili moye, Zambi otango ena masumu mabamo makoleka ndelo. Libandela zomi na mitano molongo ya zomi na mitano kino zomi na motoba. Eleki bambula nkama zomi na tukumi bale, bakanana bazalaki kokoba se na mabe, kasi Nzambe atikaki kozela bango babongwana. Na yango, na sosoli po na nini Nzambe abebisaki engumba makasi ya basoda pe ya bato. Na boyebi ete bazalaki kopanza mabe na nzela ya boteki. Ebongo, ekolo Palestina ezali na bikutaneli lia nzela ya esti pe ya westi. Na nini lisolo oyo etali bato ya ekeke ya tuku ibale na moko? Bileko tuku, mwana wa Nzambe aye ose pona kolakisa Nzambe tata. Mbula nkoto ibale sangwelamu ya Yesu Kristu epesani bipai ebele. Motuna na ngai ezali naeba kino wapi Nzambe akokoba na kotala batu basala mabe. Poete mokolo oyo kanda na ye ekokita. Molongo wa zomi na mibale kino zomi na mine. Nazongeli na Rakab oyo azalaki na komikitisa makasi pe na kobi na botangi ya mokapo ya ibale ya buku ya Yozue. Sikawa bolapela ngai ndai na kombo ya Yawe te, awa ngai ndai nasali na bino malamu. Bolapa te, bokopesa ngai elembo ya solo. Bobikisa tata na mama wa ngai, na bandeko bangai, babali na basi,
na mabota mabango lokola po tobika oliwa. Babali balobi na ye, tolapeli yo yango, soko obimisi likambo ya biso te pe tokufi te. Mokolo yawe akokabela biso mokili, biso pe tokosala yo malamu. Yozue kapo ya mibale molongo 12 kino 14. Poya boyambi bwaye Rakabu mwasi ndumba akufi te elongo na baye baboyaki kotosa Nzambe, po ayambaki banongi na boboto. Nasima mwasi akitisi bango na nkamba uto lininisa, pamba te ndako ya ye ekangami na lupango lonene la mboka, pe ye penza afandi ndako ya likolo ya lupango. Hebreu 11 molongo 31. Alobi na bango, bolanda nzela ngomba pote, bato bakei kolanda bino, bazwana na bino te. Bobombama kuna mikolo misato kino tango baye bakei koluka bino bakozonga omboka, nasima bokokoba nzela ya bino. Yozue mokapa mibale molongo 15 kino 10. Molongo 17 kino 21. Nazokoba na kosangisa. Babali balobi na ye, yoka, boni tokokokisa ndai olapisi biso. Mokolo tokokoma omokili, kanga elamba etane eye, olininisa epai, okitisaki biso pe, sangisa ondako ya yo, tata na mama pe, bandeko balibotali ya yo mobimba. Soko moto abimi ondako pe azwi likama, likambo ya moko biso tozali na likambo te. Kasi soko moko wa bayo batikali ondako, tokomeme ngambo. Kasi soko bimisi likambo liye tokani kosala, toko tala ndai eye olapisi biso te. Ye azongisi esalema se lokola bolobi. Atiki bango bakende, pe akangi elamba etane olininisa. Yozue mokapa mibale molongo 17 kino 21. Soki totali Rakab azalaki na mobali te, mwana pete, kasi azalaki na kondima. Atondisamaki na kondima ete Baisraeli bakokota mboka moye. Molongo ya 22 kino 24. Nazokoba na botangi ti na suka ya moka. Bango bakei, baleki onzela ya ngomba, batikali kuna mikolo misato, kino tango bato balandaki bango bazongi omboka. Baluki bango onzela mobimba, kasi bamoni bango te. Babali bae, babale, bakiti ngomba, bakatisi ebale, bakei epai ya Yozue, mwana na Nune pe, bayebisi ye makambo, manso malekaki. Balobi na Yozue, yawe akabeli biso mokili moye mobimba, bato banso kuna, bazali kolenge na nsomo po ya biso. Yozue mokapa mibale molongo 22 kino 24. Miso milekaki na lombango. Na butu, badongolo miso balekaki olininisa pe, bakei onzela lia westi, na ngomba kuna nde, babombanaki sima kobima esika, babimaki na lombango po, baakende kopesa Yozue sango, ya bisika bautaki. Somo na kati ya bana ya ekolo pe, bozaleli ya Rakab, elakisaki te Nzambe akolongola bango na etumba. Na lolengeli ya litamboli ya mwasi oyo, tomoni ete Nzambe atali kolo na nyonso pe, tomoni ete Nzambe azali kolo na nyonso pe, amimonisaka kaka te na baponami na ye. Azali Nzambe walola pe wa mabele pe ya mabota nyonso. Soki bakanana ya Yeriko bakangaki elamba etane olilinisa, ezali elemboli ya kotika minduki pe ya kobikisa bana ya ekolo. Mokapo ya misato. Tokomi na mokapo ya misato, esika ekozala lisololi ya kokatisa Yordani. Mbula tuku na minei eleki, Baisrael ezambala ya liboso te ba mikuta na likambu lia boy. Liboso ebale kasi, somo elataki bango lia kokendeko
bundisa bakanana. Na nzela bazongaki nsima mpe bakendeki kokufa na esobe esika mikuwa na bango ekomaki pembe. Na bosolo tango baniataki Yordane, esengeli bato na etumba babunda na mapinga lia bayini baye bazali makasi pe baye batondi sama. Molongo ya mbokino amine. Na bandi na botangi. Natan ntongo Yozue alongwi o Sitim elongo na ba Israel banso. Bakomi o Yordane, batikali kuna liboso lia ko katisa Yordane. Sima ya mikolo misato, bakapita baleki onganda. Bapesi bato etinda ekomono bino sanduku ya bondeko bwa Yawe, wabino na banganga nzambe balevi, bakomeme yango, bino bokotika, bisika biye bozali pe bolanda bango. Nzokande bokeba malamu. Ntaka kati ya bino na sanduku ezala ya mboko koto ibale, boye banzela enate, bobeleme pene na bango te. Yozue misato ya mbokino amine. Mokolo oyo milandaki Yozue apesaki etindo ete babongisa biloko mai bakomeme onzela bana ekolo inso molongo bakei kovanda na mopandi liambu. Etindo lia mokondela kisi ete Nzambe ye moko ako tambwisa bango lokola tango ya kokatisa esobe. Na yango natina lia bosantu na Nzambe basengeli bazala mosika lia sanduku ya bondeko oyo ezali evandelo ya nkembo. Molongo ya mitano. Nakobi na botangi. Yozue alobi na bango, bo misantisa Zambi, lobi Yawe akosala makamu kati ya bino. Yozue misato molongo ya mitano. Etindo oyo lia ko misantisa esi epesamaka na Mose na bana ba ekolo liboso akutana na Nzambe Sinai. Esengaki kosokola nzoto, kosokola elamba pe liako boya kosangisa nzoto. Misala oyo bizali na elembo. Po ete ibakisi eloko te na bomoto pe ibakisi te bosantu na molimo. Motema na bango ezalaki kotalisa ete Nzambe aza mosantu pe esengeli komipetola liboso ya kopusa na pembeni na ye. Molongo asambokino 13. Nakobi na botangi mwa mosika. Yawe alobi na Yozue, bandalelo na kukumisa yo omiso mabato ba Israel banso. Po ete bayeba te ngai moto nazali na yo lokola nazalaki na Mose. Okoloba na banganga Nzambe baye bakomeme sanduku ya bondeko. Mokolo bokokoma oli bongo lia Yordane. Bokokoto o mai pe bokoteleme kuna. Na sima Yozue alobi na bato ba Israel, boya koyoka maloba ma Yawe Nzambe wabino. Pe Yozue alobi lisusu lelo bokoyeba te Nzambe wabomoi azali okati ya bino pe akokimisa bankanana, baiti, balevi, baperezi, bagigas, baamor na bayebusi. Sanduku ya bondeko bwa mokonzi wase mobimba ekokatisa Yordane liboso lia bino. Sika wa bopono bato o mabota 12 ya ba Israel. Motomoko olibota lioko. Tango banganga Nzambe baye bamemi sanduku ya bondeko bwa Yawe mokonzi wase mobimba, bakotia makolo o mai ma Yordane, mai makokabwana, mai mauti o likolo, makoteleme lokola efelo. Yozue mokapa misato molongo asambokino 13. Neti bokatisi liambu etane elakisi mosala na Nzambe kati na Mose oyo pe lia Yordane Nzambe amononi na ngambo ya Yozue. Molongo 14 kino 19. Nakobi na botangi. Otango bato ba longwi o biema bia bango po ya kokatisa Yordane. Banganga Nzambe baye bamemi sanduku ya bondeko. Batamboli liboso. Tango banganga Nzambe baye bamemi sanduku ya bondeko. Bakomi o
Yordane pe bati makolo o mai zambi o eleko ya kobuka mbuma mai makotondaka na libongo epai na epai. Tala mai mauti o likolo matelemi lokola efelo. Uto mboka Adam penepene na Satan na pe mai makotiolaka te mbu ya Araba ezali mbu ya mungwa matelemi lokola. Bato bakatisi ebale penepene na Yeriko. Yozue kapo ya misato molongo ya 14 kino 15. Eteni ya lisolo oyo lileki pembeni lia ebale ya Yabok na Yordan. Tozali na tango ya kobuka mbuma. Elingi koloba na sanza ya liar na tango oyo mbu etondaka na mai ya mbula pe na mabanga ya mai na ngomba ya Liban. Kasi etelemisaki bango te. Tango banganga nzambe bati makolo o mai makabwani o likolo matelemi lokola ngomba oyo ezali moko kati na bikamwa lia mako. Bakana na likolo ya komono mai kutonda bakanisaki ete bazali lisusu na mikolo liboso na bango po na komibongisa na etumba na ba Israel. Kaka Rakab ye liokonde ayebaki ete makambo mikoleka na lombango po ete mai ekokiko pekisa nzambe komimonisa te. Azalaki na kondima oyo ebele ya ba Israel bazangaki. Na yango atiaki elamba itane o lininisa po ete na tango ba dongolo miso bakei ba Israel bakokaki koya na lombango liboso lia ekuke na ye. Na yango azali na bokebe. Molongo wa 17. Nazokoba na botangi kino suka. Banganga nzambe bae bamemi sanduku ya bondeko batelemi o mabele makauki. Ukati ya Yordane te ba Israel banso basili kokatisa Yordane. Yozue mokapa misato molongo wa 17. Makambo mae matali sanduku ya bondeko elakisi ete Nzambe asalaka esika likama lileki makasi kino akusilisa likama. Likambo ya sanduku ya bondeko litalisi bomoto na Yesu. Azalaki na kati ya kambi ya ba Israel na mubemboli ya mbula 14 kati na esobe na tongo neti na pokwa tango bazalaki kotambola pe kopema. Na mabongisili ya bikolo 12 lia bikolo pe oyo ya balevi. Lisalemaki zinga lia sanduku ya bondeko oyo etiamaki esika isanto ya tabernacle na tempelo ya bana Israel. Likamu isilinene oyo ya mai ya Yordane ekolendisa ba Israel pe kolembisa banguna na bango. Elakisi ete Nzambe azali nkolo lia mabele mobimba. Likolo na wa nzambe wa lokuta Baal. Nzambe mobali wa bakanana yende azali likolo ya ba nzambe nyonso ya lokuta. Na kokatisa bana engumba mai ya Yordane. Nzambe alakisi bolingo pe makasi kati na kokotisa bango okanana. Bana ba ekolo bakotondo na somo tango bakoyoka sango. Mokapo ya mine. Molongo ya mbokino mwambe. Tokomi na mokapo ya minei. Awa basi bakatisi ebale ya Yordane. Ba Israel bakotonga elembo. Na yango moto abosanaka na lumbango lipamboli na Nzambe. Na kobi na botangi ya mokapo oyo. Awa ba Israel banso basili ko katisa Yordane. Yawa lobi na Yozue. Pona bato 10 babale moto moko olibota lioko. Pesa bango etinda ei. Oesika banganga Nzambe banyati mabele ya ebale o Yordane. Bolongola mabanga 10 mabale. Bomeme mango epai bokokende pe
botia mango nganda esika bokolala na butu. Yozue abengi bato 12 bai aponi liboso ya sanduku ya bondeko bwa Yawe Nzambe wa bino te bokokoma okatikati ya Yordan. Pe moto na moto akamata libanga lioko olipeke lia ye. Mabanga makokanana mutango mwa mabota ma Israeli. Mazalela bino elembo. Soko sima bana babino bakotuna bino tina ya mabanga mana. Bokoloba na bango. Mai ma Yordane ekabwanaki awa po. Bokoloba na bango. Mai ma Yordane ekabwanaki awa po ya kolekisa sanduku ya bondeko bwa Yawe. Ebale Yordane ekabwanaki pe mabanga mae mazali elamba po ete ba Israel bakanisa po na yango seko. Yozue mokapwa mine molongwa ya mbokino sambo. Ekozala mbala ya liboso te ba Israel basalela mabanga lokola elambo. Molulu oyo ya elembo bikosalema mbala mingi na lisolo lia likolo oyo. Ezali eloko ya motuya kozala na bilembo ya masolo lia ekolo po ete bikosalisa na likanisi ya ekolo. Bosangisami lia mabanga ezolakisa ete Nzambe alakisi bolingo na ye na bana ya ekolo. Na yango baeboyi batalela seye po ete ezali ya motuya toko bosanaka na lombango malamu mae Nzambe asalelaka biso. Nasina komi mae mikokani kati na Mose pe Yozue. Na yango bango nyonso babale babandaki mosala wa bango ya kokamba bana Israel na mbula tuku mwambe. Nzambe ayebisi Yozue akozala na ye ndenge azalaki na Mose. Ya misato bokatisi ya Yordane umakolo ekauka ekokani na oyo ya mai motane esika baeboyi bakima Ezipiti. Kasi bokeseni bisali kati na bango ebongo Mose ye banguna bandaki kolanda bango ebongo awa bakanana bango bakendeki komitika na mboka oyo ya makasi. Elobi ete Yozue nde azali moto ya sika ya makasi ya ba Israel po ete Nzambe yende atie ye na esika wana. Na kozala kaka na kimia soki na mikuti na makambo oyo Nzambe alingeli ngai aza bongo po na bino pe. Touti kolanda mokapwa ya mibale, molongo ya zomi kino mokapwa mine, molongo ya yambo. Na buku ya Yozue. Na mokapwa mibale, molongo ya zomi kino tukumbale na mine, batalisi biso lolenge, Rakab, ayukoloba. Bola pela ngai ndai na kombo ya Yawe te, awa ngai ndai na sali bino malamu. Bola pate, bokopesa ngai elembo ya solo. Bobikisa tata na mama wangai pe bandeko bangai banso. Balapeli ye ndai te bakosala ye bolamu po na tina ya boyambi na ye. Pe na sima balobi na ye lolenge kani bakosala po na kokokisa ndai oyo balapi. Mokolo tokokoma awa kanga elamba ya etane o lininisa pe moto moko te abima libanda. Sima bato yango bakei baleki onzela ya ngomba pe batikali kuna mikolo misato. Amokapo ya misato awa ezali lisolo ya kokatisa Yordane. Na molongo ya mbokino zomi na sambo batalisi biso ete na tongo Yozue alongwe Osilim elongo na ba Israel banso. Bakomi o Yordane batikali kuna liboso liako katisa Yordane. Sima ya mikolo misato bakapita baleki nganda bapesi bato etinda
mpo na sanduku ya bondeko. Yozue asengi na bango bamisantisa po ete lobi Yawe akosala bikamwa. Yawe alobi na Yozue: banda lelo nakokumisa yo umiso mabato ba Israele banso po ete bayeba te ngai moto nazali na yo lukola nazalaki na Mose. Okoloba na banganga nzambe bameme sanduku ya mibeko sima tango bakotia makolo mabango omai mayordane mai mako kabwana. Kasi tango bato balongwi obiema bya bango po ya kokatisa Yordane, banganga nzambe baye bamemi sanduku ya bondeko batamboli liboso. Batelemi omabele makauki okati ya Yordane te ba Israel banso basili kokatisa Yordane. Mokapo ya mine molongwa ya mbokino sambo. Awa ba Israel banso basili kokatisa Yordane. Yawe alobi na Yozue: apono bato zomi na babale, moto moko olibota lioko. Pesa bango etinda eye o esika banganga nzambe baniati mabele ya ebale. Balongola mabanga zomi na mibale, bameme yango epai bokokende, pe botia yango onganda esika bokolala na butu. Soko bana babino batuni bino tina ya elembo ena, bokoloba na bango: mai mayordane makabwanaki awa po ya kolekisa sanduku ya bondeko bwa Yawe. Tala na bokuse maye touti kolanda na mokolo mwa lelo. Tika ete Nzambe ayeba na kopambola baebanso balandi biso mokolo na lelo. Boboto, kimia, esengo, oyo bato na mokili bakoki kopesa te, eumela o mabota mabino pe botikala na kimia. Bouti kolanda mabongisi na nzela ya Biblia. Moko ya malakisi ya Dr. Vernon McGee, ya esika ya mosala tope ministere Through the Bible. Ebimiseli ya Transworld Radio. Pona koluka koyeba komela biso na esika oyo. Uvira, RDC, quartier Rombe, Zela Tope Avenue Mwenga, numéro 100 na misa tutope 13. Okoki pe kozwa biso na nzela ya singa tope telefone plus tukumi bale na mine, tukumi sato na libwa, tuku libwa na bisatu, zomi na motoba, tuku mitano na moko, tuku sambo na misato. Komela biso pe na radio Sango Malamu, Kinshasa, RDC.